merci na balandinyo so ya émission Nabiso Kine Lokole Kine News Lokole Kine News le notuza awa na Kindibula babi Kindibula na monga fula ba ba Kindibula na monga fula tuza kotoyo tuyaki vraiment pour que tout mais moi kotom sa ba micro baladeur na biso et pour la recoma vraiment kotoyo yango tozolo ba vraiment na ba kondi na biso ba bekana kotala bandeko bazo vivre na zamba te bazo vivre na village te mais baza vraiment na kati ya ville baza vraiment na kati ya Kinshasa mais pour na kokoma awa tarara kobumba ba pantalon boué ba mapapa bodo ça dit to tiki car musika pour na kokoma vraiment distance nzela moto ezate nzela velo ezate nzela zara ya makolo et bana classe bazonyo kwa makolungwa awa pour que bakende école ils a vraiment distance à musika to senga vraiment na gouvernement na biso pour mekana kokota makambo bodo nsama banzela pour na bandeko so parce que avenir à lobby et simbami na bana classe kozala eloko moko ya malamu mbote na nga mingi ya balobi na ba belo nyonso balobi bandeko nyonso besoin rata pour na kolanda émission na bino Lokole Kine News to saka toujours musala vraiment pour na bino ya ko risquer ko kota ba place mo ya ba kati pour que to ba ba image aboye balobi to sepelaka tant bozo fa bolanda ba émission et ça ya moi c'est bon mingi ya balobi vraiment ya bino ya ngwana babi mbote mingi na ba Jonathan Pepa Jonathan nyonso ya chaîne na biso Jonathan Teka TV balobi votre humble serviteur Alvin Kabea a mesana ko kota pona kwa komila bino ba news balobi to lansaka ba micro baladeur bongo toye bayiba et ça là moi c'est merci. Ndenge toza boye toza na commune ya Munga Fula na quartier Mama Yemo nde commune toza lelo ya Munga Fula na quartier Mama Yemo biso awa la réarmée soko comme la réarmée o kiti Kindibula nde bilanga sike salami ba pesi komba Kindibula Kindibula ezala ba commune nyonso na mayo ezala bangomba na mayo bazo sala bilanga nde ba benga ba kombo ya Kindibula OK siko mai na binongo ezape quelque part kalam na binongo bozolo kalamu na biso yango bazo bimisa zelo wa zelo bimaka ba kitisi na ngambo Eastern ba mituke yaka esombaka bazeli siko awa passe na bino mingi ezala ndeti biso passe na biso nde aveli penza monte ko kota ezate oyo vele ko kota ezate biso nde toza kaka ndenge ngombe ezeli ezopesa difficulté poko ma prince yango wana bakopesa destination okitika Kindibula na kombo ya mututeli ozomuka tio kokoma ba école batie na ngamba Eastern soki kaka mwana kati kaka kalamu kaka boye ba école batie na ngamba Eastern atala Eastern ndenge kiti toza juste toza la vallée de la Fula la commune ya Munga Fula. La commune ya Munga Fula. Mais quand on expliquer biso nano toyokati gardema awa ba soda yaki benda na mabange et ça la mutu zaki vraiment terrible. Au juste bozowe la vraiment problème en biso la vallée de la Fula problème les choses à makasi toza na 14e légion ya Kakokolo eza complice na coutumier ba botoli biso mabele nyonso presque tout le monde les alliés nyonso ba tete tiango bandako to côté makambo na ministre ya agriculture makambo dossier to sambi dossier ni sizaka ya ofanda ti ba fandeli bino dossier ba fandeli dossier wana ngwe ba kata makambo ngo est-ce que bomekaki ko mekana ko sola pena ba ondina bino pe ya mabele bomeka pe ko telsa bango pe ba mekana ko zo dossier ngo ba ke ba kutena ba conjournés ko meka ko sa mo procédure wana ko ba ondina bino nanu ya certaines mo pe so bo fandi bango ba organiser bakonzi na biso pe oyo aya vallée de la Funa presque pe batambuli na ba biro ebele pour na ville kuna pour kosamba pour na dossier oyo mais jusque là solution de son matin dossier ba fandeli yango penza tant ba fandeli bino so bozo vivre comment bana ba otanga comment bozo laisser comment ndenge toza awa na vallée de la Funa awa vie na biso ekomi difficile koli ekomi ya passe presque kokolo na ta biloko ezate bana pe moye batanga ezate en plus mai ezoko déranger biso makasi to sengi na gouvernement a kosala so tirage na kalamu
pe place oyo coutumier tikelaki biso bango ba 30 mètres na nde tolo baboye ba récupérer on nyonso ba récupérer on de place tolo na tama tembele exact donc l'état atela biso makambo. OK, merci. L'état tela bino makambo oso mo sanga ndenge nini soki boloni ndeti ba matembele libote kango nini ba mama ba yaka awa to bobimara tina distance oyo yo ya makadam kuna pour za na nzela te bu fifande nini na bana miketo mona ba bassin na mutu aromata tina nzela makadam likolo na matembele na kilo ake koteka bozo vivre comment biso toza awa donc milieu za freiné ba mama wana ba yaka soki ba ye ba jubiloko azubiloko ake koteka na ye na bana ba ke kolia mais misusu pe soki ba ye ba zui ba ke koteka mais ba kenaka makolo nzela ezali te donc awa pena passe mais toza na ba nzela so mibale moko comme na mission française moko agricole sikoyo soki pena gouvernement baza na bolingo na biso ba kosala so banzela wana po wewa ekokota mutuka pe ekokota tokokoma tina masanga tokokoma tina masanga mbila tokoma pe tina na mission oya catholique ezala kimwenza c'est wana donc facilité ezali mpona nzela esalamu yango tobi ke totie ba mama baloba parce que toyebi te eloko aboye tokoloba nini ba mama ba vivara na bilanga ba mama ba vivara le ba papa basalaka suti mama pasa moi bilanga parce que papa lia moi fufu mwana tanga moi classe mais tango bino bobotoli ba mama place na bango ya kosa bilanga na bango parce que bino boza ba konzi parce que bino boyebani hein boka ta moi kolela nanu ya ba veuve oyo bona kolela nanu ya borfele bona kolela nanu ya bato bazo nyokwama tobi vraiment que bazo nyokwama donc pourquoi bima kete kama tembeli kwa tama tembeli na mutu eza le roi longwa distance awa azobeta ba 50 mètres pour na koluka soit transport mais na kilo na mutu non c'est pas vraiment possible nazo pesa message na pas ba konti naza awa juste na veille de la funa awa komi na monga fula toza difficulté makasi awa ba jardin ko bandako jardin ko bandako mai pasi makambo nyonso pasi bilanga mai na mai moi to vivre pene ezali te sikoyo ndunda yango ezokosunga population ndunda pesi tokolona yango ezali te pesa ndunda nde sikoyo bandako na bandako en tout cas l'état akatela biso makambo oyo makambo na biso deja si tosambi bapesi ebele mais jusque la solution ezozwama te l'état yo moko okatela biso makambo oyo po tokomi na moment état de droit sikoyo okatela biso makambo oyo po biso moko tokokoka te dossier bavandeli yango. Lokwa bato baza capital te tozo mema zeli na mutu kwa ekoti na camion ekoma 10 tonnes camion awa eza mwa pasi papa meka kolobela biso ata mokie sikonde bozo mema zeli na mutu bongo camion koma 10 tonnes mosala konde bitu pour mema na mo basaki mo ya ciment ya ciment mais to mona wona batu ebele to mema na bassin na ba panier moko boye lokwa oyo ba mapa ya ba pen quoi yango to mema rango parce que poto mema ngo ekoka 10 tonnes et to ça mata ba 85 tours so 85 tours wana na distance on a moni longwa pe awa si place mutu kezo donc ba 200 mètres 200 mètres oui c'est ça aller retour 85 tours 80 tours aller retour 160 siko ba continue bino oyo en tout cas bisuma en tout cas ata chef du quartier alors ba et loko moko te tout ça mboka neti ba kasambulu ba nini mais tout ça kata capital un commune yebani troisième commune ya kata ya capital mon afoué mais tout vivre le quoi neti tout ça mboka ni mu continue ko ata ni bourgmestre aye bien monté mais awa to mona ki bote ko voter to mona ba télé awa koma ba député na bino ouais bazo bima bazo sala ba action wana ba kashine ba savon liquide mais na makambo teli ke basela bino nzela comment bozo koka ko s'organiser te pour que basela nzela moko buya makada comme pe na mo facilité comment ni papa eza bien nzambe nde alatio okita na secteur na biso kendenge nzambe alatio boye soki okoza motema mawa nde okomeli biso okomela pe bango biso ma bayaka bapesi no ba jeune flair mo boye ke ate
tokosala bino bapont ekoma ntina makadam tomona eloko moko te tokabela mo bavoi ndenge voi oyo aloba eza so yanga te nakaba yango mais moto akaba yango neti nani député ya biso nani papa Christian amonga fula awa ti lelo ayoka na so te oyo nakotia pont mpona bokoma kuna boye mutu risque bokobima bakonki na mutu mais ti lelo bababima te tala sikoyo caméra oyebisa bakonzi nini konéglige vraiment commune nini oyebisa bakonzi nini papa bourgmestre oloba na biso ke un jour tokozala esika yo ozali mais ti lelo papa bourgmestre biso bana ya monga fula précisément na kindibula tala ebele atone ya bazeli boye mais po tobisango boye ça ate loko moko boye et ça bien les papa so aye boye na bité ata kombo te papa Alvin merci vraiment vous avez sauvé la biso mo moke pona okomisa so mo aloba mais papa il a le bourgmestre tala eta na biso tout ça ba j'aime tout ça makasi na nzoto donc so eloko moko boye oya kusala pona to faire sortir la nikamo boye pona mabota so pe ezapi na kinya to votera bino to pona rabino. Et pourquoi bobo tu as sauvé? Et pas au bourgmestre. À ma question là, sur communauté pour la cande les kilomètres. Comment tu l'as la bacanda, tu l'as la bacanda, ma communauté la bacanda. Et ça bien mais pourquoi ce mot la katana? T'es bella, la katana mon fula. Mais tout ça quoi, tu veux le roi la mboka. Bozo vivre na monga fula le quoi boza na village. Là-bas Congo. Baboto libino babilanga. Ok, baboto sur babilanga. Donc babilanga. Baoteka ba place de dolo na pona bango ba konzi balia kandunda. Ko ba bengi legime. Po balia kango me bazo teka yango po batonga bandako. Est-ce que ndako ebota ndunda? So stang bateki bongo sko ba opesa bino espace nini pour no sa babilanga. Et le côté papa. Et le côté. Mais bana ba otanga bonga bilanga. Bozo kola na bonga bilanga. Exemple au moins les to mo bisa boy. Pona bateki ba côté kuna na stu. On a chaîne Bisso de TV. Besoin de rappeler à besoin de bon papa merci mingi pena na ndenge okiteli biso awa na commune ya Monga Fula tozo vivre pena na pasi ya makasi nayebi déjà kotamboli kota ba mama ba papa bandeko basi bandeko mibale mosusu ozwi déjà d'information belé ozwi d'information surtout eloko elekeli biso tozo kota tozo mona kama ba jeune fille na 12 ans na belle sekweya mwana 13 ans mbeti mwa moto tu mwana makolo kuna mwana mwa ba 12 ans mwana mwana 12 ans na bana misaka pourquoi nous vivons bon papa ils a passe pourquoi yo motamboli moni ba réalité belé ba mama na condition na biso ba bilanga ya zelu ya pasi ndenge to mona ba mama ba longwa ba 4 heures akezwa de transport parce que notenga parfois na wenza gambela ba jeune garçon de biso bo fona ba 6 heures déjà na kitana maya kala mona bimisa da zelu parce que pas ces amis na bandeko na biso basi ndengo tuninga moninga na mwa mobile nde na boye esanga pasi jeune garçon lokwa naza diplômé mais naza musalati kalate awa naza étudiant kalate na aussi ça va kolenga a so makamba confinement oté eza pasi pona ba na mbongo na zelo na vivre na mbongo na nga zelo mwa mukie yango kana otangila musasu na sa so mama teki bilanga nga na teki mwa zelo na tangila siko pasi ezani bandeko na biso jeune fille otuninga ba 12 ans na eza pena pasi papa na ngali na sens nini omoni biso ba jeune garçon ton naza na mwa 100 francs na nga mobe na bimisi na zelo na yoka posa nzoto ton na yoka posa nzoto na okende pa mwa si ton na ko bima na ye akomi na mokumba na sko soki moyen ezate ya koboko na mokumba mona mwa sansana aboti yango zomona passe ezokoma ya biso na Monga Fula bourgmestre na biso na yebi te soki azaka ka mona Monga Fula ya solo tozalaka mona ya Monga Fula te po tomonaka bana basi babota na sens nini pasi kolieza na pasi classe akati abimake gambela victoire moni jeune garçon victoire jeune fille victoire moi body moi nini swegi wana le
ye na monga fula makoke eza te toza na difficulté ya transport toza na pasi bapapa bazonyokama toza na problème ya courant comme si nzoto awa na monga fula côté na bino awa biso nzoto awa na monga fula mo nde batekala bavictoire bawenza bayaka biso monga fula na bana basi biso bajeune garçon nzoto ya bana basi okomona kwa distraction na biso bana mibali donc nde nabona na téléphone te nde okocontrôle nga na téléphone te nani elo te mais so nakela baninga na campus côté nakenda mwa whatsapp baninga koto otalaka mais nga ntango naya distraction nange eza mwana mwasi ntango naza mwana mwasi na bimi na ye na sente ntango na sente ole mpe na continue na oyo wana nasundoli ye ale nazwi su mosusu wana mpe susu nabotisi ye wana nabotisi wana nabotisi ko mboka ngo tokende ti wapi gouvernement na biso ya turo toyeba te tozobotaka ebele parce que biso baoyo tobotaka na age na nga na so na 20 ans maintenant na 3 enfants so na biso kenda na 3 enfants oyimanga te na botama na basi misato donc toana pasi pena pour gouvernement na biso luki ya biso solution surtout côté na biso ba jeune ba cadre na nous jeunesse na biso ya lelo bapesa biso mo position moko boye ata bapapa baza likolo na biso balingo tika bamisala te mais balukila biso ata mwa bacentre mo boye bamétier bajeune fille totongaka même coupe kuti so basaleli biso ngo côté ezala moi peut-être moi bien mo mbonga bilanga belike centre moko eza kota likolo ata prince eza musika mais na ko se sacrifier na sani na keni so batie biso mo centre menuiserie mécanique soudure batie biso bakupe kuti d'esthétique wana koto déjà eza na biso ma facilité mpona mvie chef biloko lobi tala caméra pesa message na gouvernement souci na bino vromisa nini bino bozozwa kizibula awa vi souci na bino vraiment primordial eza nini tala caméra bon bakonza mboka na tondi bino na bolamu mpona gouvernement na nde bomema biso makambo ya confinement tokomomona mwa bien mais ya mingi eza kaka bosunga biso mpena na monga fula soki bosungi biso na monga fula bosaleli biso bacentre de formation bobongiseli biso nzela bosali biso courant bosali biso mwa vie mo beza ata impensable mokie lokola bagombe te bama campagne te mais ezaka mwana façon mo boye kaka mwa sable moko boye na mvouye loka moninga te nayebi te nakende boye mo makambo malamu eza esanga bien souci na biso eza bobongisa biso nanu courant mai nzela surtout mingi courant mpona insécurité biso koto dernièrement abauti oboma jeune fille baviole na 8 personnes babomi ye basundoli ye baviole mama mo banoki eteka bandunda na ye bapanzi na bandunda kuna mpe bakuluna donc bosalela biso mpena sécurité esa biso mpena bie bakonza mboka boza mpena na souci na biso po biso nde tofotaka bino soki biso te bino mpe bozala baposte wana te mingi na papa bourgmestre na biso akomi ya monga fula mpena papa oyo eza mosala na yo avec koma na hôtel de ville ekoma na biro na yo sensibiliser bachef du quartier na yo bachef d'avenue bayeba nanu posa na biso eza nini mpo biso koto toza mwa malamu ya mokeka ndenge naloba merci balobi ya mokeka ya wana tongaki toloba mingi ya loba souvre eza te je crois tomoni biso moko toyoki na matoi na biso balobi tobeti vraiment sete tosengi na gouvernement na biso oki ndenge bandeko bazolela viole eleki makasi distraction bandeko ya mibali ezaka nzoto ya basi pourquoi parce que cour eza te ma eza te ndeko ya mwasi aza mpasi akokende te 18h akokende wapi yango tosengi vraiment na gouvernement na biso tomekana kokota makambo parce que soki bino bosungi population na bino te toza na place oyo tokobeta kokoko te okeba ede biso bao toza mato ya koyoka toyoka merci mon ami